Catalogue Plus sur Kin 24. Bonsoir aimables téléspectateurs, vous me suivez de partout. Nana Bodoug et son équipe vous amour et vous remercie, hein, donc de nous choisir ce soir. Et alors nous commençons par présenter nos sincères condoléances au nom de mon équipe à toutes les familles éprouvées. Et si vous ne le savez pas, sachez et notez quelque part que nous avons perdu l'une de nôtres en la personne de Adamo Kamo, qui fut animatrice dans plusieurs chaînes de télévision d'ailleurs. Elle travaillait aussi sur Internet et la défunte nous a quittés il y a de cela une semaine. Et alors le corps est exposé, on nous signale, à Lemba Terminus, dans un terrain au niveau de Lemba Terminus. Et alors l'enterrement se fera demain au cimetière Nécropole entre ciel et terre. Et alors si vous l'aviez connu ou pas, mais pleurez avec ceux-là qui pleurent, assistez-nous presse parce que nous sommes éprouvés, nous avons perdu l'une de nôtres. Et alors Catalogue Plus va démarrer comme à l'accoutumée, mais avant nous prenons pour la paix et nous osons croire que Dieu va assister le cœur blessé, Dieu va assister toutes les familles qui sont en larmes en ce moment. Je sais de quoi je suis en train de dire et vous le savez aussi. Et que la paix règne, une nouvelle paix, nous voulons la paix et nous osons croire que Dieu mettra la paix dans ces pays. Et alors, nous parlons musique. Je remercie mon équipe qui est chapeautée, mon émission, voilà, qui est chapeautée par la main de maître. On l'appelle Eric Nembalemba, 5 étoiles avec fonction. Merci de nous réaliser formidablement. Merci également à celui qui manipule plusieurs boutons à la régie. Lui, c'est Cadriste Kadieboué. Merci de derrière la caméra. Je vois Jackie, n'est-ce pas, qui, j'ai moi la mère, la haute facture, ma caméra humaine qui m'a filmé ce soir. Elle n'est pas seule du tout. Elle est accompagnée de Bokechou, en tout cas. Donc, Bolandela veut dire, bah, dossier, parce que nous devons cataloguer, on n'a pas le choix. Et au son, nous avons Espoir Boukaka. Nous vous parlons musique ce soir, nous vous informons sur différentes actualités. Et alors, nous allons revenir encore, repartir, si vous voulez bien, du côté de 5 étoiles avec fonction, Cadriste Kadieboué, pour vous donner les nouvelles différentes de vos artistes et musiciens, parce que il y a ceux-là qui ont production ailleurs et ici. D'ailleurs, il y a ceux-là qui se sont déplacés et alors des productions sont en vue. Il y a plein de trucs en fait que nous proposent nos musiciens pendant toutes ces festivités de la vacance. Et alors tout à l'heure, nous allons repartir de ces côtés-là, savoir est-ce que Watanabe, l'Olympia, ah oui, sa production fait la une de l'actualité. Nous allons en venir tout à l'heure. Mais d'abord, sachez où est Monstre d'amour, Fomotumoroboy. Ensuite, tout à l'heure. Ouais, Banakin, vous avez un éclipse solaire, mon soso, yesu, animateur. Donc, des fois, t'es so bon mona moni mamo qui tu as PV mais c'est Google. Donc tout ça toujours na kata Kenya, rabi Nairobi tombé. Ba concert tous les qui toko, to komi presque à la fin ya tournée na biso. Ils ont les cas bien, ils ont les cas bien. Donc na Nairobi quand on tient na deux concerts la semaine prochaine, vendredi na samedi. Donc Kenya tombé, rien à dire, vieux def tout ça donc des gars. Ndenge tozonga kin tozoya parce que ba kermesse ebandi et puis tozo aussi sa album na bino oyo bozozela bwa mabe toza ba nzembo na kati boyoka nzembo na ngai mososo Yesu ya ba animateur Merci Shadek ya Chico Luba na deux fois maître boyoka nzembo ya Ketchup Virus bilenga mboko oyo boyoka ba nzembo ya Ndis Nikei ba nzembo ya Mikobi ya ba Karsini Zubu ya ba Guilain Samba ba ya tout. Donc moi eza opportunité mais c'est beaucoup ya pesi biso tout ça tout ba nzembo. Ndenge eza wana, Nana Boduka la surnaturelle ya Edi Badiata deux fois te tozoya. Rine Malemba yo masolo. Donc bana Kin mososo yo mingi oloba eza te, bozela so na Kin toza koshikote, oyebi kaka ndenge ezalaka. Respectons tous ces emblèmes de nos pays. Peuple africain, mets-toi debout. Allez, soko sakani, fimbu, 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 shiko. Bonjour, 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 ba Kinois, bonjour, ba Congolais, tout. Donc, oyo balandaka émission au catalogue plus mère na biso Nana Boduga nde bokomona awa naza na Matadi. Toyaki awa na Matadi, groupe mobimba Chiffre 9. Il y a de cela une semaine, toyaki kobeta baconcert koto oyo le 15 juillet chez Freebox, eza na rond-point Forescom wana na ville. Tokutana bongo, boya koyoka eloko ya sika, eloko ya sika. Comment peut-on jouer le ballon, jouer le football? Donc voilà, totiaki bango ayo tia boye. Sikoyo todenisi bango comment peut-on jouer le ballon, jouer le ballon. Boya kovivre ngo live, boya kovivre makambo oyo tozwi awa mpe, parce que mboka na mboka eza mpe na inspiration nango. Ouais, donc ce vendredi, nous sommes en train de cataloguer de Bodougé, Nana Bodouga, c'est Christian Schengen, donc avec la participation d'Eric Sonne Malemba. Donc je vous annonce que d'ici là, en exclusivité sur Kin 24, la catalogue plus Bozwa, entrée avec force et puis à outrance, il y a générique dans un G. Donc ne bomonaka ba extrait wana nde Erickson Malemba azosala, donc c'est-à-dire asimbi masolo, nayebisi bino neti jeu bobina, neti jeu ozalaka na mbongo lelo okoma mpiake e neti jeu olingaka mobali tala kima ndako e neti jeu, neti jeu. Kin 24, love you, see you soon. Mwah. Bon début de week-end à tous les publics. Donc, et puis, bonsoir à toi Nana Bodouga, Catalogue Plus. C'est depuis lundi à 6h que la team Wata déjà ekitaki na aéroport ya Roissy Charles de Gaulle juste pour un concert ya Olympia de Paris. Vraiment, bakomaki bien, accueil ezalaki chaleureux. Baprocédaki na répétition ezalaki bongo mercredi na jeudi, rep ezalaki wana na restaurant lunch bar neti na film. Donc préfecture mpe déjà accordé. Samedi alobi déjà toza na Olympia de Paris de 18h à 23h quoi. Donc juste eza mpona koconfirme bana la team Wata. Donc mouvement ezobeta déjà lobi na Olympia de Paris. Je crois bomona baimage, mais baimage ya barépétition déjà, je crois bomoni yango, botali yango déjà. Donc la team Wata eza au grand complet quoi. Donc retour, c'est pour très bientôt, parce que babi ba Canada ezali, ba Italie ezali, ba États-Unis ezali quoi. C'était bien le marketeur intelligent Francis Dibaya. Donc bonne soirée à tous quoi. Check. Ben, batali yango nanu te Dibaya mutu na ngai, bazotala yango tout à l'heure. Vous avez donc là suivi que Félix Wazekwa n'est pas sur place et Papa Chéri, pour le compte de l'actualité, va se produire ce dimanche. Nous sommes à Bibois. Donc allez-y nombreux soutenir Papa Yoji Motopamba, le esclave de Dieu. Il va donner concert ce dimanche et demain, vous allez retrouver l'orchestre cher au président Nyoka Longo Jossar, Zaiko Nayo, Zaiko Nanga, Zaiko veut dire Nabiso tout chez Magilène Yavier Longange à Mugila Gila. Nous sommes sur Kasavubu Force. Et alors, voilà, ça fait l'actualité, ça fait la une. C'est l'Olympia de Paris que l'artiste héritier doit normalement se produire demain samedi le 15. Et alors, c'est vrai que Zosala Bamarambo Belé Belé. L'artiste, moi je vais m'adresser premièrement à l'artiste Nemalemba, tu vas m'accorder une minute. Parce que l'artiste est tout bon dans les là. Bandou les zonga. Poto ebetaka te. Bato kaka ya babetaka musique na poto nde bakoma kobeta na poto, bakusa et consort. Bato na ngai, napesi bango bagros bisous. Bango kaka nde bandaki kotolérer ba MG 30 babeta, mais na Kin balingaki te bato ya Kin awa to baartiste ya Congo bakende kobeta. Mais soyons sincères, soki lelo balobi ke musique yango mpe moto moko azongisa yango, n'est-ce pas? Yo olingi ezalaka yo artiste ana mpe olingi ezalaka ye. Jamais bakotia bino tout salle moko en un jour, bobeta bino tout baartiste. Quelque part moto kaka moko obanda so abandi, eza mpe honneur na biso, fierté na biso, parce que moi je me dis polémique loyale eozonga très bien lelo. So bazénith ezongi, babercy ezongi, baafricain babotola biso musique, badavido oyo papa chéri aloba na émission na nga, bapetit Davido e badavido bolenga badavido. Mais mpo tobengana badavido wana bien, faut musique na biso ezonga na poto. Basala osala osala osala, ekosala eloko te. Lelo soki baartiste na biso lelo bokangela Héritier motema, botrikele ye, parce que toyebi nde etambolaka na Congo. Kadus Kadiebo, endimela ngai, eza na artiste mosusu quelque part, Jacki azobenga déjà baoyo aye e petit wana te, ye te moto akofongola Olympia. Non, totika jeu efungwama, epesameli ye mwana moke azobeta mbunda mpo na honneur ya Congo. Héritier Watanabe, bon vent, bonne chance à toi. Mais nasololi mpe na bato ya kote wana ya bamatata wana ya bamasano wana, balobi bon, Boduga ye tembe na biso tokotala. Ah, Héritier tembe na moto, na ndimi te ke Héritier akotia tembe na bino. Bakombata akotia tembe na bino te, aza jeune frère na bino, boyamba ye na compte ya musique congolaise, ekosala bato nyonso tout bien. L'Olympia de Paris, c'est 19h30 à 23h30. J'espère que tokozwa bainformation lobi déjà, tout le monde oyeba yango. Et alors nous allons vous proposer ce qu'a été sa répétition au niveau de Paris. Ah oui, il a eu à répéter sans que libanga eleka, sans que kozoka eleka, eza déjà bon signe. Et sur les réseaux sociaux, vous voyez un message véhiculé na ba réseaux sociaux nyonso tout, comme quoi donc il Fally Ipupa na ba avocat batie bango même na photo na ba avocat na ye oyo poto babundaki de façon que préfecture e autorisaka bango baproduction. Finalement préfecture 42, Francis Diba oyo oloba, epesi autorisation, epesi aval, lettre écrite epa Héritier Watanabe abeta production na ye ya Olympia. Mais soki abeti te, c'est que ekomi kaka ntima wana ezo makambo ya préfecture te. Bonne chance à toi, nous allons suivre sa répétition. Je vous retrouve tout à l'heure pour le plus grand plaisir de maître Kazi, maître Tete Kabwe. Ils nous suivent quelque part. Et alors, excusez-nous pour la qualité du son. Hein? Donc, eza image moko est prise na téléphone. Et alors, son émissaire Francis Dibaya qui se bat, mosala kitoko, Francis Dibaya kitoko. Aux autres de la biso ba image wana toujours. Et alors, excusez-nous. Et cela prouve que l'artiste va se produire demain. Je me suis levée pour recevoir mon invité. Hein, donc, votre invité aussi, parce que vous nous avez reçus chez vous. Akoti awa, azosalela biso ba miracle par sa merveilleuse voix. On l'appelle Bia. Bia qui nous revient après plusieurs années. Il y a disparition na ye, disparition au match la bonne boya. Il y a kokufa te. Disparition na bilili. Maman Tshala Muana, bonsoir à vous. Et alors, Bia, quand ma téléphone, pour ne sonner déjà. Et alors, tu vas prendre place, Bia. Bonsoir et bienvenue sur ces plateaux na biso ya Catalogue Plus. Merci, Nana. Santé, sinon ça va? Ouais, ça va, pépère. Pépère, hein? Toi, on a plaisir trop ya yamba yo parce que bato batuna su Bia su nani yango wana. Ah, elongi oyo tomona yango na cocktail, elongi oyo tomona yango pembeni ya Pepe Kallé, ba génération suka, hein? Oh, ezaki Pepe Kallé okende na kosala cocktail. Bon, nga naza pas tellement suka parce que moi confession moi ekota tant tozwi ba frère nanga oyo ba binaki na cocktail. Alors comment il est en génération suka nga na bande moi avant wana. Moi avant. Ouais. Mais on intervenait avec un album au cocktail. Non, ebele. Mais album bébé net album nini morceau nini. Omoni premier album nanga ezali bonne année, bonne année, bonne année. Mama soso ne sengo, nga mobali na mazango. Tozongelaki yango tosalaki tchaku songi songi, tchaku afundaka bato, amalembe, amalembe. Ngam nasala, Harikamba ma chérie zonga e, e. Ngara bana tokomi kolela yo. Tonton Hache, tonton Hache ho. Harika zonga nga motema ekita papa. Harika zonga tosepela ngo na bana e. Harika zonga tokota ngo empire bakuba e. Très belle voix. Esila. Après, tosali album wana, donc ba deuxième voix wana nyonso ngam na salon. Yo moto palolaka, palolaka, palolaka yango. Après, toyosala album moko na président, ex-président nanga Papitex. Album on awa na awa ebima te. Kende obima kota ba Tanzanie. Après, toyei kosala full option. Maintenant, wana azobeta masolo ya yo na président Papitex. Wana déjà deux fins, ça est. Asalali. Non. Kaka tonga za na kati bosali album na Papitex. Ouais. Betela biso lisolo. Bon sikoyo ezalaki na libanda ya Empire. Non, To comprendre. eza album ya Empire Bakuba Mobimba. Tozongelaki ba nzembo ne ya kala. Ya Papitex. Ouais, tozongelaki on a Pepe Kallé pe na kati. Après wana nde toyei kosala album ya président Dilu Dilumona, Tour de Babel. Ebimaki après liwa ya Pepe Kallé. Malheureusement, ezwaki mwa bakokoso na biso ba musicien na ye. Propos ya makambo moko etalaki biso. Après, toyei kosala, hein, full option, eza album oyo tolata ye ba bilamba wa ninja. Très bien, Wana très nga bien, naye ouais. kosala vocal ya soki bato mibale balingani eza bolingo ekosenga mitema ekutana soki nzoto ekomi kolengalenga. Ozomona après wana nde toyei kosala sikoyo cocktail. Na cocktail nasali pimela noko yebisanga data babatanga, nasali susu dodomi domi domi, nasala pas mal biloko. Donc, oyo eta, mise à part oyo naloba ba solo vocal, oyo etali deuxième voix, ozoyoka deuxième voix moko ezo bato bazoyemba neti Pepe Kallé so azoyemba. Mais neti Pepe Kallé, tout à fait, parce que tinga na confusion nde malemba, parce que ebele na bandaku bayebi ke Pepe Kallé nde moto asalasala ba place wana, babi oh Boduga, ah bon, ezalaka nde biye nde moto asalaka makambo wana nde. Omoni soki nalobi nabeta mwasi ete nalingaka nakondane Pepe Kallé te, mais oyo aosalaka nakondane ye. Empire Bakuba ezalaki vraiment na makanisi te ya kobimisaka ba musicien. C'est pour ce que omoni osala vocal boye. E oyebana te, vocal eyebani. Vocal eyebani, mais mais nani yo moto asali yango eyebani Parce que te. Malchance moko ngai ezalaki ba série moko boye soko kopermettre na beto mwa lisolo Bien vite sûr, fait. bien sûr. Ba série moko boye na sentir que naosala makambo, mais ezozala nga te, ezokende na kombo ya Pepe Kallé. Mais makambo yango ezosimba. Ouais, oh. Ezozongele ba honneur yango. Nayebisi vieux Kallé, nayebisi président, est-ce que moyen eza te soki nasali vocal olansaka kombo na nga? Bosengi. Abi na nga, ah, na lanse yo, d'accord. Album moko mpe ebimi, alanse nga te. Donc, Bakana ye kaka. ye moko ayebi le pourquoi. Voilà quoi. Mais Jour moko masta na ngai Gibson Butukondolo aye otala ngai na France kuna. Tosolaka makambo yango ndenge kaka ezalaka bandule. Nayebisi ye ya quelque part boko condamner Mopao ntango mosusu asala biso boye, azongisa biso boye, mais aza vie moko bon. Abimisa bino. Apesa bino ba vocal pamba pamba, boyemba pamba pamba, oyo etele, etele. Biso na empire bakuba ba grande ndingera danse, mais baobimiso te. Donc heure moko kutu mpena vie kala komo sentir yo neti mbanda na ye omeki boye, donc laisse tomber, ser. Ah, Nzambe, makambo ndulo yo. Mais bango bazwi Betela bachance, biso quoi, lisolo. bazwi bachance yango na se bango fo bokumisaka bavie na bino malgré baza na baerreur na bango etant que ba être humain. Mais bolingo wana ya kofula yo arevese yo. Yo moni, yo moni na empire bakuba bamaster neti nga bando ya Rien. Ya te, hein. Ah, mais il faut préparer pour so oyebi koyemba te kuna to ye na spe na yo lokola Yesu okota te. Ah ouais. Mais ntango yo ye voix moko mpe esusu. Sikoyo ngai nalukaki empire te. Peut-être soki lokola nazalaki jeune vraiment mingi, soki nalingai naluka empire na ngai, nakende na BCBG, Bon Chic, bon, hein, oyo ezalaki mobimba wana. Na ngai nakende kosala test kuna to na ngai nakende je sais pas où, na baorchestre ezalaki na ntango wana. Mais lokola empire bakuba moto eyaka koluka nga, yango efacilite nga tâche. Mais ntango Balukaki yo parce que bando oyemba déjà na baorchestre moko ya baquartier. Nazoyemba na frère na nga moko ayemba lokwa Papitex aza na Angola. Tozoyemba na ye na quartier, bato bakomi koyokayoka basango na nga, bagato Bivins bakomi kokende oyesa Pepe Kale, jeune moko abibi kuna azoyemba lokola yo. Alors Pepe Kale koma odéranger, toza na animateur na biso abwaka yemba nono talanga bano po alinga kolanda biloko ya vie na nga bileko. Donc c'est-à-dire soliste na nga oyo napesa kombo Chaber, abetaka accompagnement epa mare Chala. Oui. Mama Chala. Chaber. Yo yango. Mama Chala yango, Chaber. Yango. Non, Chaber ngambo napesa ye kombo wana Chaber. Chaber azobeta lokola soliste ya empire bakuba Papillon. Bassiste na biso azobeta lokola Godé. Donc tokabolaki mpe na président na biso ya orchestre wana azoyemba lokola Papitex, nga nazopointe lokola Vieux Kale. Sikoyo mpo bakase orchestre wana, faut kozwa moto oyo azoyemba lokola Pepe Kale. Balongola ye. Yango sikoyo Vieux Kale atindaka Juna Mbafu bokende oluka ye. Baye baluki nga na nde bazwa nga, nayebaki te aomema nga briske oyo biso torepetaka kokota. Soki ewumeli 2 minutes, lobaka Pepe Kale moto atindi nga mpa na yo. Après certain moment navandi bulu mo ezwelanga mpona obanga bango, ndenge nazonga na ngai boye, namona petit garçon mo boye abimi, ayebisi nga: "Mais ve Juna ozelo abikota." Ah, nakoti mpe nakuti ye na bamisie bavandi. Nayebisi ye: "Vieux Pepe Kale moto atindi nga mpa na yo." "Ah, yo nde mission Pepe kalabaki okoya lelo? Ah, yo nde ngai?" "Oh, oui, ngai." Sana mwa vocal moko po ezangaki te ayoka yo. Te, sur place wana. Ah oui. Non, sur place wana vinanga bongo tabisi nga na mvanda wana, namonaki sombelanga babiloko ya kolia, atieli nga wana. Bajuna bafa bapesanga biloko ya kolia, nakolia te, kobanga te. Kobanga. Nakolia te. Namona vie na nga moko ya accompagnateur, vie Elvis, aye akoti biloko yango. Juno Mbafu: "Ah, mais ozolia biloko nini? Pepe Kale moto atindaki basombela ye, olia ndenge nini?" Ekomi heure ya test. Ntango nabandi test na ngai, etombeke Vieux Kale aye asuko aye rep na Beau Marché na maa kosala. Pepe Kale bampire mpe ekota ye place wana sika. Pepe Kale ayoki sikoyo voix ezobeta, ye akanisi CD. Abandi ja kofâcher à partir ya répétition wana, ya porte. Mais bango ole batya nini, bazotya CD ole barépété. Bamaître bayebisi: "Non, mwana moko boye chef June azwi." Ah, Pepe Kala comprendre que Yo nde. Bafo aréussir petit yango. Afongola porte na britel. Sikoyo ngam na osala test, mais ye azoganga: "Juna batika yo, Juna batika yo." Donc oyebi oréussir quoi. Ozwi moto natindaki, c'était pas po bafulanga, mais c'était po bakase mouvement na biso. Mais na ngai, ntango bavandi na nga, batrouve baqualité oyo bakoma obligé bavanda na ngai. Mais yo moko mpe finalement okomaki kose sentir mieux parce que outi na orchestre. Non, nasentaki mieux te. Nasentaki mieux te parce que nga na empire Tu nous bakubanga. parles avec tout ton cœur, franchement, je te préfère ce soir. Ngai na empire bakubanga, nga na nyokoma. Ah oui. Bongo kade ya bato tozwa neti kade na bavie nyonso to bazalaki wana, outi na cope na yo ya mokie, bozobunda na ndenge na bino boye kozwa mwana bato botie wana. Sikoyo okonyokoma ngo ya bagenre nini? Babitinda batouche kaka ndenge ozobeta. C'est-à-dire osentir mpena oye epa ya président moko ya orchestre, oye devant ye, yo mwana moke, api en plus nzoto mike. Na ye mpena boye: "Bonjour président." Nakawukeli ye, président atali ne mire. Oh. Bolukai nga, mais on dirait bolinga ngai esu te. Amoni nga te. Oneni otourne su na sens wana ya talaki: "Bonjour Nana." Vieux atali su mur côté mosusu. Ekeko. Eh, vieux alingi te, ozongi. Osentir mpena batie nzembo boye, Pepe Kala aza te. Sikoyo yo faut yemba. Nga sikoyo faut na remplacer vieux Kale, mpo na kuta bato bando remplacer vieux Kale, mais force oyo nazalaki nango, malgré âge ezalaki mokie, esengaki batya Kale te. Ah, esengaki batya Kale te. Donc, du coup nakomi remplacer Pepe Kale quoi. Ale omona mpena ke nzembo mpena yango boyemba boye, bapesi passage, chanteur wana azolongo yemba ta. Bapesi deuxième passage, chanteur wana azolongo yemba ta. So nga avant nayemba, ye mpe faut ayemba. Totelemi boye, bato baobina, baotala biso, chanteur wana azoyemba te. Ti pene ekomi ke Juna Mombafu aye, asimbi nga na liboko, abinanga chante, ezonga nsima. Nazongi nsima na okaa pena brigidigi, pour ne pas chanter la chanson et puis boya comprendre, parce que Kisasa bayanke baza vite fait comprendre. Bato bakoma bato batimba na banzembo premier. Ebandi or na mituni mpena. Donc ebele ya essence oyo nga naza nango, c'est-à-dire tata oyo aponini nga te, mais alingaki mande na Jona Mombafu asalaka nde rôle ya animateur. Voilà, nakuta mo ebele. Ah oui, rien n'est facile. Hein? Et alors, historiquement, mokuse mais kitoko makasi pona yo mutu olingaka ko envier bango so moni lunette kitoko te, yo faut tika classe ko maka musicien. Musicien eh ba pas ezali. Ce qui était grave, sœur na ngai, osentir bato baolingo te, mais ngai en fait so otali même bafilme na ngai okolo oyo ya kala, omona mpena santé moko ya Dimitri mere wana. Papa na ngai aza so na lara danze, mais nazali moto bon, même kokola na ngai ti lelo naliaka kaka tia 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 na tiki. Donc du coup nazo dégager so énergie trop et esali ke nakoma maigrir, nazo se rendre compte te. En tout cas. Ah, mais les mêmes bato bazolinganga te mpo na nzoto mike, mokolo kuta bango na bureau ya père na ngai, bayosenga lara. Ok. Tama bon ezalaka. Ah bon? Et alors, toloba que oyembi barevese yo te, esalaka bien te. Tosala mosala na biso ata ndenge boye, naza naloba que je suis journaliste de formation na Ifasiki. Lelo je me décide, ok, catalogue plus pema maintenant mosusu na koti rédaction, oye na papier boye, papier na commentaire elekaka te, mais ozofournir baeffort ebele, papier na commentaire elekaka te, ça ne peut que faire mal, esalaka mpasi makasi. Et alors, quand est-ce que yo omona sikoyo elengi ya mosala yango? Toloba lelo, tolobaki ntango? Non, elenge mosala nango, mise à part papa na ngai amatisanga déjà avion, ntango Pepe Kale akomi komatisanga avion, c'est là où nasantaki mwa elenge ya mosala yango. Et puis Pepe Kale aya kocomprendre après que moto oyo bazonga banyokola aza leki ya mwasi na ndako, ayeba ye te. Eh, oyo tolobaka tosalaka mabe te mpo Ah, malgré bazonyokola nga bongo, nayebi ke oyo avandi na ndako ya Pepe Kale ndeko na nga, me navandi nie na otala bongo. Obatami nao. Mokolo ayaki koapprendre yango, afasheli nga. Ah, biya yo namoni soki ozalaki na mbongo kookabela motu te. Natuni président asali nini? Mampiri bakuba ezaka orchestre na yo, yo ozaleka Polina. Nase non, président, ntango bozwaki nga nayela ye mosala, c'était obligé nalakisa oyo eza kati na nga ke naya na nkombo ya yaya. En tout cas, ça c'est une bonne chose. Bi a une très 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 belle voix. Tony Chondala ne me dira pas le contraire. Tolinga toyoka pe ba nostalgie ebele avant que toya na actualité na lelo. Proposer biso le moi bien. Oza na production kala mingi te. Koyembela biso te net ka en passant. C'est biso eloko moko bien. Bato bana bandako yebi na malili eza basepela. Vraiment. Ah oui. Mikolo nayembi yembi mwa mingi na poto, na noyemba mingi te. Naye awa, ça fait déjà un mois na ndambo na travailler trop, voix nga voix ezanga bien te, mais bon, roi naza soda, nasala nini, osengi te. Ah, c'est ça. Emi yoka baloba na nga, nabondeli yo, yaka mamazi esika motema elingaka, bapekisa te, bakabola te na makasi te, me ngonga bolingo esili kobeta, leka ya sila ningisa motema nakangaki, efongwami nga nalandi yo nana. Etala makambo ekweli bolingo na biso eluti mama, soki motema bafongolaka, tala degré ya bolingo napesa na nana dugo. Miso etala na pene, omona elongi na yo kati ya miso na ngai, otanga bolingo eme yo eme eme okomisi ngai zobazoba mama, eme okomisi ngai kizobazoba mame, mawete okomisi ngai chijingijingi mama, bomole okomisi ngai zobazoba mama, eme okomisi ngai zo talanga nakomi zoba. Hey. Ye kizobazoba ya mame yo. Ah, on t'applaudit, voilà. Ah, t'es. Et Sanjo Penza, Zali Penza. Et alors, j'ose croire que ce morceau, et c'est ici depuis Brazzaville, c'est lui qui est au sommet de l'Himalaya, le PDG Willy Etoka, le cœur de son épouse Majoli Etoka, à Sepeli, Maître Kazina Pokémon. Ah, donc, bah, DJ Touya Pokémon, bah, DJ number one, en tout cas, et c'est Sibino. Et alors, si toloba que actualité na yo eza nini, parce que ovandi na poto, c'est vrai, pendant que ba master pe awa, ba génération ebotami pe ebele, ba master mosusu otikaki te, ba leader, ba master mosusu oyebaki pe te, ozo apprendre yango ka ndenge oye awa, ozokama koto misusu ozomona na sommaire na ngai na ntango baopesa ba programme, Nga bakomi naza te, komi, voilà, bakomi komi ba leader. Et alors, obule omoni ozonga mpona kosala orchestre, toyeba siko actualité na yo. Oui, donc Bia chante, chante Pepe Kale, Bia Aye, Aye namemi instrument, namemi instrument ezali donc dorénavant déjà nakoyebisa bato nyonso balingi kolouer nga babanga te. Bibende pene ya sika eza kwa soki tofungoli awa, laisse tomber quoi. Laisse tomber. Bibende ezali, orchestre eza au grand complet, tout est en place. Donc Bia chante ayi banda ayaki, orchestre déjà ekokisi un mois na quelques semaines. Ok, donc 8 ans oya korecruter. Vraiment. Ba danseuse, ba batteur, ba Nayebi si yo chanteur. na bato Donc ya orchestre bureau. c'est vandi. Na bato ya bureau. Toza déjà- Ah oui. Toza déjà 45 personnes. Te na bato ya bureau na kati. Donc orchestre vraiment eza au grand complet. En même temps nazo préparer album na ngai, Peace and Love, donc kimia mpe bolingo. Nazo préparer yango, eza na six titres. Omoni mama na ngai, nazoyoka mwa ba question, ba journaliste bazoya na nga, bazoya na répétition na nga kuna, omona ta mosusu, ah, baninga babimi bimi, est ce que yo okoka? Comment kokotuna motu yo okokoka? Oyo babimaki wana, nani akokisa ye bango? Oyo basengaki autorisation na nani mpo bakoka? Ozo comprendre? En tout cas, réponse Non, kitoko. Nani akokisaki bango? Nani akokisaki Vraiment, bango? vraiment. Ah, Shiko Mondele, nani akokisaki ba Robinho? Nani akokisa bango? Non, Basengo vraiment. autorisation na banani beriti oyo babeta ba Olympia, bamema ba orchestre. Vraiment, Nani akokisaki bango? Vraiment. Donc ba journaliste to bandeko oyo bazobanga, vraiment babanga te. Po Biya ayebi je tout nayebi yango. Ah, je tout Mais nayebi est-ce que okobanga mosusu ezalaka kaka soki neti olobi ke ozonga neti na niveau ya kovanda na poto? Omoni ebele basala ba erreur wana, oye na king, topesi yo confiance, ba musicien, même biso presse tobandi kosoutenir, d'un coup bo se décide ozonga na yo na poto, nde eloko oyo eyaka kokase lisusu mwa rythme moko boye so esebandi. Mais ngai nasolai même na Tony Show, nasoli na caissière na ngai, Laetitia Ambiavanga, la fille à la taille de Tour Eiffel. Nasolai na ye makambo oyo, c'est-à-dire Bongo solaire wana, Jacki Ndala te, Jacki Ndala koti makambo Non, te. Jackie Ndala déjà, Jackie Ndala déjà tobeta kati ye na Tony Show. Ah ok, ça c'est Ouais, bien. tobeta déjà donc ba kati ya Stigemi. Donc ngai kozonga na nga poto ekomi nakeka mpo naza mpe Na famille? Na famille kuna, bana baza kuna. Kozonga poto eza nakei, nasali 3 mois et puis 2 mois nazonga. Donc vie na ngai ekomi awa. La preuve, naofuta, naovanda na hôtel te, hein, naovanda mpenza na appartement, ndako. Ndako mpenza, donc garantie topesi boye paf. Vraiment. Autant de mois toza no na Kinshasa, ça c'est une bonne chose. Mais lecture nini mpo okoki kosala na musique yango? Parce que okuti mpe bamakambo ezochange na ndenge moto na moto azozala na nouveauté na ye, apport na ye, eloko na ye ya sika, je sais pas, lecture nini ozosala? Ba vitesse eza mwa trop to ndenge nini? Bien que oyebi je tout. Ouais, vraiment, question eza bien. Musique eza ya kobeba mokie, mais musique mpe ebebi mpena te. Par rapport à quoi? Parce que bandeko oyo nango otanga mwa 3, mais j'aime pas omona oyo nabosani nkombo ekokoma ye aza moto ya boye, ye atangi biso te, ye moto na boye. Mais je ezokende bien parce que omona bamasa mosusu bazobeta mpena, abeti rumba, omoni saxo. Bamasa mosusu nde bazokoka na koyeba te ke chanter, pardon, chanson eza kaka mongongo na biso ba chanteur te. Chanson eza un ensemble ya biloko ebele. Donc faut bayeba kotika place au solfège. Soliste na yo ozwa ye na orchestre, ntina nini? Faut asala mpe solfège. Eyokana. Ocomprendre? Opemisi nao mabanga, opemisi nao kobwakabwaka batoni Shondala, opemisi nao kobwakabwaka baedi badiata, opemisi nao kobwakabwaka ba président Chiko. Claviériste na ozwa, faut pas beta te. Après chœur mpe faut kota te. Donc eloko kaka nde. Naza professeur ya bato te, hein, mais eloko kaka na kosignaler bamaster, oui, hein. Ah, eloko na kosignaler bamaster, c'est-à-dire tozongisa miziki na ndenge ya kala, parce que na ndenge ya kala ebebaki te, mais na ndenge oyo biso tolingi tozwa style na ndenge yango ebebi avant. Donc tozongisa yango na ndenge ya kala. Soliste fa beta asali solfège na ye, atangi solfège, yo mpe oyembi, mwa sebene mpe mbonda mpe eyokani, c'est-à-dire nzembo eza kaka te ya mama ya ntina suka mpe na cd ezoko ekitaka ya mama ya. Donc wana nde eloko wana emeki kobebisa mwa moke. Et puis kociter bakombo ya bato, omoni mpena moto abandi vocal, nana, nani oyo, nani, kere ekoti, oh. Mais par là oteyi nini? Olobi nini? Voilà, donc je crois que yo oyela biso makambo mpenza ya sika na album na yo à venir, okoyela biso kiyo. Et puis j'espère que ekochanger makambo mwa ebele, parce que déjà tu as les soucis ya bathème, ya batexte, banzembo eyokana, baguitare epema, toyoka mpe musique mpenza à l'époque nde tobanda oyoka. Et soki opesi biso yango vraiment na album na yo, olobi déjà kombo nango? Peace and Love. Peace and Love, Peace and Love. Tokozwa yango année oyo? Ouais, bon, normalement ndenge nakoyokana na producteur na ngai, na idée na ngai eza ne oyo, mais bon, eza nango, toza nango mpe pressé te, toza mpe na retard te. En tout cas ekosala mpe biso bien vraiment soki mpo koluka oremixer mpe ata biloko tolingaka ya Empire Bakuba, esa mpe kaka bien. Nasali kutu hommage moko, eza hommage à tous les vieux. Napesi vieux na ngai ntsoni mwa vocal ne moko, nabendi yango, nayembi yango na kibiya sikoyo, kiwera biya. Nalongoli eloko ya vieux na ngai mokulu, mokulu biya, nalongoli eloko ya vieux na ngai mopao, mopao biya. Donc nalongoli biloko ya tous les vieux, même bavieux bokul, bapepe kale, bapapitex. Wana eza hommage à tous les vieux, bakoyoka ngo ndenge ozala. Hommage à tous les vieux, mais na kolinga mpenza, parce que tofo tokabwana na yo, obetela biso ata mwa kibiya wera, kibiya mokulu, sela biso yango esala mwa bien, kibiya wera. Tala nao kibiya wera na badeuxième na wana sikoyo kovanda. C'est-à-dire omoni wana eza surprise oyo soki na panzi yango poke boye, mabe te. Mabe, hein? Ouais, mabe. Donc eza lokola yo olingi osala, bon, yo te, olingi osala mwasi alingi asala mobali na ye cadeau, c'est-à-dire cadeau yango mayebisi mobali: ah, lelo soko oye mpena na otumbeli ntaba, eza so cadeau ta. Ouais, mais na signalé bato déjà ka kibi ki falibiya, kiferebia. Bakoyoka yango. En tout cas na osepelisa bamasa. Kikabose biya kozala nde nini, kimvwama biya Lacoste abwaki générique na marché. Et alors tozokaboya na yo, mais oza na programme nini? Parce que tu es là, bakermesse mpe déjà ezali, et alors bafête ezali, olobi ke eza joignable, oza ouvert, mais programme moko boye ya production, tozwa ata bilengi ya Pepe Kale, eza te? Normalement les 5 oyo, les 5 oyo nazobeta na route ya Mokali, na bar Zotique. Nazobeta na bar Zotique, donc eza nango kutu moins cher, billet na 3500 francs. Le 29? Le 20, non, les 5. Le 5 du mois prochain. Ezalaki le 29, mais tomodifié suite orchestre esalika un mois, soliste nanga azobala. Quelle bénédiction! Quelle bénédiction! Ouais. Ebongo surcharge oyo ozongelo nayebi si yo, donc faut kobeta. C'est pas grave, tobundaka nango. Toni na mbongo, Toni Sho, mobali ya mbinga. Omoni mama na ngai. Donc le 5? Ouais, ah. Donc le 5, le 5 et puis le 13 naza na Piré, komba banango ekimi ngai. So eza na mois prochain, tozongela yango programme, t'inquiète, nga naza na mpona kosala mosala yango, mais so moto abi ajoindre yo. En même temps, ouais, place na ngai ya korépéter eza na Kabinda, bar Grand Joe. Nazo répéter wana sur Kasai. So otuni ka bar Kabinda, naza wana. Et puis numéro na ngai ya Tshombo ezali 089 31 25 814. 089 31 25 814. Appelez l'artiste Makasi. Benga artiste, abeta na ba fête, abeta lo Pepe Kale, mais ce qu'on a façon na ye ya ekibia, osepela makasi, parce que ba nostalgie wana ezozanga zanga biso ba live wana. Ah. Mama, nalala wapi ye? Mobali akende na poto, namona ata mokanda te. Mobali akende na poto, ndala ye, namona ata mokanda te. Kaji tado yaka mama, hey hey, tado zonga, ah. Banda na ndako bakoma kotuna tsuna ye yango, papa akenda wapi ye? Mamwe yo, mamwe yoyo. Bio ya mystique, bio za mystique, bio za mystique. Ah! Président Jancy Kabeya a confirmé que Biaza mystique, président Jancy Kabeya. Merci beaucoup et alors, tokutana très prochainement, le 5 Toya Penza. Ah, Toyebi que Tonya memi ba côté na bango mais era Congo. Vraiment. Et Kinshasa, route mokali ezaka na sima wa. Oh, kaka- Donc, bon, mon sommaire wana kozonga zonga zonga po etikala fixé na ba mitu na biso et alors à très bientôt Toya pe. Naposala opesa l'heure, hein. Oui. Ezobanda 16h30. Matinée, hein. 16h30 tu 23h30. D'accord, et alors bambote na ba oya yo comme ça tokutani très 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 bientôt lisusu. Ouais, napesi mbote na Salax premier espoir ya Barumbu, napesi mbote na Lemuntu, napesi mbote na Tony Show, espoir ya Bandal, napesi mbote na Germain Kanza, napesi mbote na Mofali Molombo Epupu Epua, napesi mbote na Yomoko, napesi Merci mbote beaucoup. Na mokonzi ya chaîne oyo. Ok, ya André Kimbuta. Aïe. Papa na biso tobesanaka na ya André, ya André. Aïe. Umela, tikala. Aïe, vraiment, vraiment, Zala, zala. Napesi ye mbuta trop. Nayebi ke son excellence azalaka na souci ya Empire Bakuba. Vraiment, nalansaki ye message l'autre dimanche na ye koleka que vraiment nga mwana na yo na ye. Ah, nalingi na sentir souci ozalaka nango ya Pepe Kale epa na ngai. Au Soki sentir. bobungisi original, babatelaka photocopie. Surtout que yo uta na usine. Ah, vraiment. Nayebisi. Merci beaucoup. Alors, tokoya kotala makambo ozosala na répétition, tokolandela yo vraiment. Donc, là, de plus près penza tokolandela toyeba. Tozongisa lisusu ba bilengi wana bien que comme orchestre toyebi te eza. Bia chante. Bia chante, voilà. Bia chante, il va chanter le 5 du mois prochain. Il est revenu pour nous chanter dans nos fêtes parce que la musique nous accompagne partout. Et alors, photo Zaza, na Bia. Je vous ai parlé du président Nyoka Longo qui va donner concert demain à Mugila Gila. Et alors, nous allons en venir tout à l'heure avec Akuda. 5 étoiles avec fonction Eric Nemalembaye. Moi, ça tenait Shondala Sepelate. Ara Mwindu le Rwanga. Belle femme. On a besoin d'un surnaturel. Bon, on est dans la nzela la chair va mataka na problème esala bien. Telema. Catalogue. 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 Toleka. Le saveur. Oh, Maman Nicolas. Et alors, c'était là, Fally Ipupa à Dondouaki le 2 juillet. C'était formidable, hyper formidable. Et en ce moment, il est sur Paris. Bana Brazzaville, Boraten Tekea, parce que Fespam est Koufi, ane o Fespam na Brazzaville et Rosala Lisusu te. Suite à Nini, ya boye, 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 boye. El Manoche, El Malabioso. Il nous a largué Tokos sur les marchés, un album de 13 titres, que des featuring. Ah mais non, je suis tombée amoureuse. Yanzembo Fally Ipupa, Ayembina, na Robert Kelly, R. Kelly, te, Tutu Kaluji, à côté de la bison ndombolo en Afrique. Fally azo mema rumba tiba kota ba States kuna nazolela. Fally Ipupa sera reçu sur ces plateaux après son voyage du Mali, parce que la semaine prochaine, ils vont s'envoler avec ses musiciens pour Mali. Dès son retour à Bodouga Pété, Bodouga Pété, faut te cataloguer parce que bah, questionnaire est comme moi est belé, c'est pour très bientôt. Sur ces plateaux, je suis avec Akuda Skin, Skin Moutunangai. Bonsoir Akuda Skin. Ouais, bonsoir Bodouga Skin. Avion, bolembi avion te, Akuda. Bon, tu quelque part à Kalamingi te. Na solo na président, 2 semaines passées, vous avez na mboka moboy. Le 30 juin, je crois, quelque part. Oh oui, tozaka ba quelque part, donc, na ranti ba fidèle na biso. Tosali presque 2 mois, tozaka ba quelque part. Vraiment. Donc pour na ba vacancier. Bana poto oyo baza na Kin. Donc une fois encore, le seul et l'unique concert ezala lobi. Na Mugila Gila. Chez Mugila Gila. Pama Guylaine. À partir à 21h. Ya Jossart, Nyoka Longo Mvula. Mikolo tozo kobenga ye l'homme de 40 ans. L'homme de 40 ans, mais il n'a pas 40 ans. C'est-à-dire quoi? Bon, asali, 40 ans de carrière. Ah ok, 40 ans de carrière, ok, l'homme de 40 ans. Oui. Azolemba te. Actif, hein? Très actif. Actif. Azara sportif, hein? Secret. Ancien judoka. En tout cas, les pépés de mes enfants, je l'appelle Pépé. Donc, tolobi que samedi oyo, toza na mugila gila parce que vous voyagez trop. Lobby, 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 lobby. Landa ya yo kolanda ya zai kote. Ya Jossart kopesa bango nzela te e mwane. Keba okosimba touche e mwane. Ya zaiko eza ya Nzambe mosala mpunde. Oh, et alors à ta manière obengisi banani parce que bilongi ya zaiko toyebani biso na biso. Ah mon vieux comme toyebani biso na biso mais obengisi déjà banani pona lobi oui, samedi. Lobi tozobenga Philippe Mbele. Philippe Mbele lobi tobengi yo vraiment ozala. Lobi tobengi Toussaint Kalala. À Blanchard Mampouya mon ami. Donc bato nyonso bauti na poto. L'honorable Alain Boyika. Alain Boyika. Boyika. Lobi namona bino vraiment ekosalanga le PDG Georges Manzeka. Donc merci à tous nos fidèles de Zaiko. Lobi ya Jossart Lobi 207 moto na moto akokita na arena ye. Na arena ye. Mama yenga ye. Ça va se passer demain chez Maguylaine, nous sommes à Kassavubu, donc vacanciers nyonso surtout batutu bozawa tolobi ke tokokuta na wana na force. Et alors 5 étoiles avec fonction, je reviens à toi Eric Nemalemba pour clôturer enfin Medine Issa, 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 il est là parmi nous, il était de la délégation. Aïe, bon, bon, tout à l'heure. Maison mère, franchement, vous m'avez convaincu. Laisse tomber. 7 jours de la semaine sans qu'arrêter ici sur mon plateau. Loba Boduga, toi on a besoin de te temps. Oh, ba pesa biso temps. Non, mais tu avais raison, mon frère Sankara de Kunta. C'est un très bel album. 7 jours de la semaine. Nasepeli na nzembo, merci de Jima Patama, pasteur. Nasepeli na nzembo mo boya ki Congo, ki mboka, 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 wera ke na biso. Et ça li biso bien. Mais en tout cas, Diemba. Diemba, balançoire na bwaki yango Diemba wana. Photo catalogué na muta bwaki Diemba po simbi. Kakol ya Linda Mondele ba gros bisous à tous les enfants. Je reviens pour recevoir Nzambe na ngai bo bimse kar bo bimse bo bimse bo kechu bo bimse Jackie. Bo bimisa ye Mosaka Made in Issa Mosaka. Ya ya ya. Ya. Ayo. How are you? Fine, thanks. And you? Yeah. Mosaka, finalement, will come tonight. Oh, thanks you. D'accord. Et ça, c'est plaisir. Non, émotionné, t'es. Émotionné, t'es. Émotionné, t'es. Je le savais. Je savais que tu reviendrais. Tout le monde soit papa chéri. Oh, en dehors papa chéri, tout le monde soit na yo moko. Eh, Boduga, nga na koya. États-Unis, nga na koya. Et alors? Oti, bref séjour, tolo bato kantaki, ok, po kima po tikala. Bon retour, expliquez biso nano. Nazo yeba te na tunoni. Sans blague Mosaka, bato bazo ndima te Mosaka. Ngai yo, Photocopie te Mosaka, made in Issa. Ngai yo, ngai yo. Expliquez biso. Omoni Tu étais parti pour revenir? Obligé. Pas pour fuir. Le travail m'oblige d'aller puis de faire le retour. Donc problème ça nini. Au moins première fois na tali monsieur so na talaka na na Boduga na Roger nga na okende ko tout pays na petit na to dame. Otu na Roger. Mosaka koya na la la na Roger. Mosaka kozonga Eh, et soit yo na niveau moko. Swanga de mo. Parce que ya yo kutaki ya muke. Eh. Bon, na beta na le solo, na ki pate na sepela ki président travail na nga na sala papa papa chéri. Alors ba na nga ka blanche o bat bazora na mikili bazora partout yo kozwa ngona kini. Mais za na nga kaka o sepela pona na ba nyongo no ba dette morale na yo. Parole alors ba na nga ka yangwana. Pas to state. To comme na state. S'il te plaît, state o senga papa chéri te. Hein? Ils avaient surprise ya Te la sengi surprise na moi sala kinga. Bana tozo lia kaka premier jour to komaki tozo lia po pa imoko. Po ya check biso na pa mususu ya za na Hilton. Bon, akoma po ata mela ata mela ata nga mela miliki ata nga lia fa baka na ina bana bato. Bato pati biso to lia kana biso. Boya ka to lia kana ya nga to lia na nga nga ka ya kana bato. Bana nepsi ga jour al biso na papa chéri. Na kino pesa ngi bato zwaki visa 3 mois. Tokoma na aéroport, to nte pesa 3 mois, pesa 6 mois, tokomi na 9 mois. 9 mois. Visa aussi le 9 décembre passeport eza. Président, Ngai nakobeta na ngai ata ba un mois to 2 mois wa abi problème ete nde nakita Kini, nayebisa vieux azwa mbongo na pénalité. C'est comme ça. Et puis toye na aéroport, naye kotika ye, azwi 10 000 $, apesi nga, abi saka nango, sepela nango. Somba somba, kende kende, mo visiter visiter. Pas pour rien, na un mois naye na sept valise. Abi sakana nango, sepela nango, sala to olingi, na j'ai confiance. Malgré mokili ezo mpo totanga ya YouTube. Site moko ta Paris yo epesi nga chance ke naya bato tuka mosaka kimina. Ah, bilobaloba, babeza yango ezopolapola, babeza ekufa. Comprendre nga bi ah vraiment, pourquoi bazokanisaka nga fo nakima? Il faut kima, pourquoi? Po Afrique ekima na mikili États-Unis, baoke jazz mpe katikati ekima nango, bale marki ekima nango, bafamille ya dei ekima nango. Soki nangi nasala kaka exception. Sikoyo oyembaka no mpe te, so mpo otikalaki engesa mpe papa chéri eloko mpe kutu te. Puis visa ya style le 9 décembre na bino nakosepelisa mokili na papa chéri nanga fête anniversaire no le 27 juillet na Poto, le 30 soko koya oya le 30. Ntango namoni makambo ekomi ebele ebele, nalongoli na anniversaire le 29. Papa chéri, pardon, nde nayebo naza nano na problème na ambassade des États-Unis. Koma bapesi nga ti le 9 décembre, nga na kati yango nayeledi nasali un mois, bapesi nga 9 mois, nasala un mois sans président. Et pourtant bato ebele bakende bapoto, bakoka te, bakima bapoto na baprésident na bango. Bamasa mosusu batiaka makelele ebele ebele mpo bazwa mikanda bakotiaka makelele, basenga baprésident nango ba 2 ans. Bavanda nano. Porte parole mosusu abota nanu, nsima mwana azwi mokanda. Mais mosaka eloko te, makambo tu bafaveur wana to ezali. Bato balingaka papa chéri. Combien bapropose nga kino blanche zonga, soki ozongi na yo oza papa chéri, oza déjà na chèque en blanche, chèque en blanc. Papa chéri, oza eloko tokolinga okozwa na yo. Namoni États-Unis mpena eza na mama na opportunité, vie ya nyonso eza presque ofele. Et puis États-Unis, miso emona États-Unis. Soso 1 dollar, soso mobimba 1 dollar, bidon miliki 1 dollar ya 5 litres. Kadris Kadiebwe. Ya ofele, makambo to ofele na bino. Atiki wana, ndimi naye konégocie na ngungi mpo nalala, naye konégocie na molunge mpo nalala, naye Kinshasa. Vraiment eza amour ya mosala, amour à papa chéri. Personnellement, tokolingaka mosala yango oyo oyeli na pokwa. Papa chéri tellement akenda poto, to mama poto, to abelenga eloko moko blanche. Lelo soko okimi na poto 10 ans, orchestre na yo mobimba BCBG kozwa visa ya États-Unis te. Mama namema kilo 80 personnes na mutu ake suba ni masuba ezobima te, banda boye mpona mosaka, fujaki amela ti lipa ezanga bina koma boye mpona mosaka. Bana na bango balela, basi na bango balela. C'était sans blague, sans blague. Pardon, bapesa 9. Wana possibilité kokende kozonga quand tu veux. Bapesa 9 mois ya nanga edi badiata bacontredire nga te. Première fois okende mpe poto yango, bapesa 9 mois poto mpo okende, bato ti bapesa ko chance te. Pa papa chéri, sikoyo poto yango oke mokili mbaka okima. Sikoyo na 9 mois yango bapesi yo na visa esila le 9 décembre, nasala 1 mois, naza na problème même na ambassade des États-Unis. Basiliki nango, bamoni na diminue bango, nakitisi bango. Comment 8 mois kokozongisela biso? 3 mois topesi yo na Kinshasa, na 6 mois topesi yo na aéroport. Comment première fois tomoni osali biso bo ambassadeur, bolimbisa ngai, eza mosala moto esengi ngai na ya. Mais epekisi yo ozonga lisusu te. Naza na mwa militaire entrain, na kozonga mpe lobi lobi wana. Papa chéri aza prêtre, tozwa visa États-Unis na 10 minutes 30 secondes. Mais réalité ya musique, il faut parler art, réalité ya musique na biso mpenza, bakote kuna tokɔta te. Te, tozali, mais tobetama mpe trop na baclub ya baafricain. Toza na biso surtout na kamwe, nayoki mbanga mbango ya tobimisa mwa kala ndenge ezobeta na bara ombe, ezobeta fort, bamasa mingi mpe bazobeta na bango. Zikida mpe nayoki Zikida. Album ya Fabregas. Mpo ngai nabeti nake poto États-Unis neti bamasa mosusu bake te. Ngai nasali un mois, navandaka na état moko 2 jours te, nasali 20 états oyo lupanga bakim Kardashian. Dieu me voit, namoni na continue. Omoni pa masa na ngai Ipupa asala clip ya Hollywood, bakoma ngomba na Hollywood, na scène yango lupango bakim Kardashian. Na immeuble oyo basala film moko ya film moko ya nini, Empress à New York. Sikoyo soki okei na Hollywood wana, na Universal City, mpa bamataka tapis rouge wana, basalaka tout le film na kati ya ndako. Namoni nake na Las Vegas, namoni mpasi ndio nalalaka, namoni pai David Copperfield alalaka, eza na boulevard Vegas. Nake Los Angeles, nake Dallas. Mosaka koexpliquer biso. Nakei ti kosala émission na émission soki mpa nasukisi masolo banda ve na biso basunga nzinga ti lelo na biso bachroniqueur na bato bayambaka na bamusicien na baleka te. Nasali émission stop, donc nakopema nanga 15 ans yakoka provision. Nasali émission na Maison Blanche, donc nayebi te, nasali émission na Maison Blanche, eza na avenue Pennsylvania Ewet, avenue ya Maison Blanche, tous les blocs nango eza wana na palais de Congrès na bango mpo batiaka mbongo na dollar wana, na FBI, eza même avenue Pennsylvania. Donc nasali émission na. Na Maison Blanche pa nanga Blanchard, papa Chira comme singa na top. Donc soki na ye mission bo pimeli nga minute. Totema na biso. Na Maison Blanche. Et so saki na Maison Blanche. Pour ça ko sali biso suka na plaisir, tu sais. Oye penza parce que toyeba ke ozonga mutu lokwa nga na yeba ke okozonga finalement. Et alors na ndenge ozongi production eza déjà lobi dimanche. Eloko pena na yeli pe makasi wana semeki na nga. Po déjà le 16 nayaki na nalakaki bino, nasalaki pub mosusu, nasalaki mpa na yo. Si. Nabisaki yo ke non, le 16 nakoya bongo, toza na Sébastien na bibo wana nakozala. Et puis mikolo papa chéri akomi na confiance nanga, même toke Kasangulu na ndo tikalaka papa chéri. Sébastien eza lisusu dimanche oyo te? Toza le 16. Ah, le 16, oui, c'est dimanche. Toza le 16. Oh, moto. Toza le 16. Avantage na ngaka, ata toke mbandaka na biso, papa chéri bokende nga soki manioko mona aza nango na bino. Ata toke ben kisenso nga bino bokende na ndolanda loyebi nyonso akomi na confiance na nga. Donc le 16, papa chéri chez Bibwa. Lelo nayeli yango wana. Voilà. Ah, nayebi boyoka bana, mama mema mwana, papa mema ndeko, leki mema kulutu, mpo okanga foto na papa chéri, boyoka banzembo ya biebie. Talaka mikolo mwa babutu tanso mwa barrage, donc tobanda concert avant mpenza trop. Vraiment. Toyetaka na wuti États-Unis, nazoloba no bosi oyoka na kitambo na buja na numéro 24, oboya koyoka ngai, tosala effort oyamba. Merci beaucoup. Ah, ya Pacho Semeki na Moulouba. ngai. Ya Pacho Moulouba, empereur de Bakwanga. Oyambela ngai Merci Dina. beaucoup. Oyambela Voilà. ngai Dina. Tokozwa temps kobeta pe masolo parce que tu es revenu pour ton travail. Première émission na ngai na TV. Première émission dans la TV. Oh là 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 là, le temps nous fait défaut. Voilà, on nous dit que nous sommes yangi arrivés à badiata la bakiso fin. na moni oka na chaîne mosusu avo banda mosaka na kosika. Mais respect. Otosi kulutu na yo. Merci beaucoup Mosaka, ça a été un plaisir énorme ya kozwa na pokwa lelo. Cadres Kadiebwe, merci beaucoup, merci à 5 étoiles avec fonction Eric Nemalemba, merci à Jackie Sport Bukaka au son de loin, Bruce Dianzenza, merci à toi. Bokechu, merci beaucoup. Et tolobi ke le 15 juillet tokodondwa, lobi na yebi po nini tokodondwa, boko comprendre ngo sima. Et le 18 juillet jour nana Boduga Botama, bon anniversaire. Le 27 juillet. Oyo le 27 Au moins la juillet. 17. Rafine Tumba, tu vas fêter le 11 juillet. Mami Lela va fêter le 17 juillet. Wow. Pacho RFI va fêter le 16 juillet. Wow. Kabibi Balemo le 15 juillet. Naebi biso nyonso bana le ya juillet. Na soki si na joyeux anniversaire oyo toleka na Eric Nemalemba. Je vous retrouve le vendredi prochain. Président Chassika Beya, merci beaucoup. Bel et homme Medi Badiata, gros bisous. À vendredi. Salut, Mosaka, Nana Boduga, Medi Issa. Catalogue Plus sur Kin 24.